nani po banda ko juger baninga na yo na place ya ba église soki lelo ba église eza ebele en tout cas ezali accomplissement ya parole de Dieu ondenge nzambe ekomami na kati na Bible alobi ete na mokolo ya suka bokomona makambo ebele eza na baoyo bazali appelé pona mosala na ye eza na baoyo bazali appelé te pona mosala na ye esuka nango nde nzambe aye kotémoigner suka alobi ke omoni moto oyo azalaki yanga te po baoyo nyonso nzambe abengaka jamais okoki komona bango na potopoto te ke lelo bato balingi kobenga bango kombo ya pasteur te prophète faut benga ye prophète. Salut mingi abonné na biso ya VMTV na ekande na faire chaque fois tozana pour na service chaque fois tozana na benga maman na musala bino numéro 00 na jour asiana kali na c'était ça bino ko na mbele bino nani tozana nde bomona tozana na l'église Mont Carmel la pasteur na biso John Kalenga pardon to kobeta masolo concernant la vie ya ba pasteur après tout côté na ba vie ya ba pasteur to bandana no santé ya église mbote pasteur mbote mama na sepeli ko mona yo lelo epai na ngai na église Mont Carmel na yambio na kombo na Yesu Kristo. Ndenge nini santé ya église na biso Mont Carmel? Bon, santé ya église Mont Carmel eza kitoko parce que avec Jésus-Christ tokolobaka ke no santé ya église eza malamu. Pasteur John kombo Mont Carmel ana lakisi kombo ya Mont Carmel eza tiré na kati ya mokanda ya 1 roi 18. Des places eza tiré là où prophète Élie na ba prophète Nabal ba mataka na ngomba bake kosambela nzambe parce que ezalaka place ya défi des places tozwaki kombo ya Mont Carmel. OK ngomba na nde ba mataka ya ngomba ngomba bakenda kosambela na place wana nde babengaka yango ngomba ya Carmel. OK ngomba ya Carmel. Oui. Mais ba projet ni nous avons na kati ya lisanga ya bana nzambi na kati ya Mont Carmel ba projet ni nous avons bana Mont Carmel bazila ni pasteur John azana ba projet ni na kati ya église na bon ba projet oyo ngai nazali nango na kati ya église Mont Carmel eza ya kotalisa bana na nzambe bayeba Yesu Masiya nde projet munene ya bomoi na bango parce que Jésus-Christ azali vie éternelle nde projet munene oyo nga na memeli bango il faut bandimela nzambe na solo bayamba pe Yesu na bosolo na bomoi na bango et puis bakende liboso bien sûr pasteur. OK bana Mont Carmel boyo ki ndenge pasteur éclaircir bino ba ono so ba ozali baku ya kolanda biso na chaîne biso VMTV a expliquer bino ba zana ba projet boye ba Yesu Kristo boye ba lelo ba nzambe a projet ne yango wana pasteur le lot ce que totali tolandi bino na bakati ya to na l'église ya bana nzambe pourquoi ba pasteur boyo zana ba polémique na kasi pona nini elo niveau sala bon ba conflit ebele bele bon Bible ezoyebisa biso boye que basali ya solo boko reconnaître bango par les œuvres. Christ aswanaka te, Christ abundaka te, Christ awelaka na mutu te. Parce que po ayebi ete ye azali mokonzi ya bakonzi nyonso. Soko moni esika kowela na ezali, c'est-à-dire wana ezali susu bonzambe te. Wana bayebi eloko nini oyo bazali kowela na place wana. Pasteur pour tout niveau na sosande ni koyoka pasteur Voici na pasteur na biso Mogija basala bazana ba confirmer comme tina ba niveau ya koleka na ba TV ya kofingana ya koloba net pasteur Mogija avec pasteur Voici ma melembo ya chaîne amelembo ya chaîne abengi bandimi baganga mbongo na biso bozongisa ba misi bali okozwa AVC
misi balobi okomona kosala baaccident toke lisusu na ngambo tomonaki paster na biso Moïse Mbie na paster Mike Kalambal bango bazalaki baami balingana ya kifa na mincho bapolémique ekoti makasi entre yo mpe paster mosali na nzambe okoki koloba nini mpo na bango bakozwa mpe libaku ya kolanda yo bon na makambo wana nga mpe nauti kolanda yango parce que bible ezotalisa biso boye entre biso bana na nzambe soki kowelema ezali même kobenda na moke ezali donc toko kosilisa yango kaka na kati na biso moko ekoki kobima libanda te soki ekomi kobima libanda bongo c'est-à-dire que non eloko nga na kosenga kaka keno bazonga mwa nsima basambela nzambe bana na nzambe bazalaka oyo balukaka kimia na bomoi na bango kowelana kobunda koswana ezalaka mpona bana na nzambe te soki problème ezali tokoresoudre yango toujours na kati ya bible en plus mpenga mpe na kobakisa na komonake bazali baparent bazali na bafamille na bango en dehors ya koservir nzambe bazali na bafamille na bango mais kofinga na bongo na babuzo babongo eza propre te mpo baza baserviteur de Dieu et dérangeaki vraiment bato mingi nga mpe dérangeaka yango nayaki kolukova paster ok paster éclaircir biso apesi comme conseil nokopesa bango bon conseil na kopesa bazali bana na nzambe baluka koresoudre baproblème na bango na kati na bible parce que solution na biso ezalaka toujours Jésus-Christ solution na biso tozwaka yango toujours na kati ya parole de Dieu bazwa bible batanga bible ba résoudre makambo na bango. OK. Pasteur John namoni pour Olanda osalela mingi réseaux sociaux. Bon nasalelaka mingi réseaux sociaux mais mingi nasalelaka WhatsApp. Pourquoi parce que na mingi nasalaka ba business na ngapi musu na kati ya WhatsApp. Est-ce que mukolo vraiment na réseaux sociaux Olanda makambo ya moko na bino pe pasteur makambo azo sala na kati ya ba réseaux sociaux na kotanga komoni so permettre nga. Bon non kotanga kombo ya batute parce que na bingai na kotanga kombo pour la tanga pour permettre nga tanga kombo ni o ba makambo zo surpris ya pasteur wana na réseaux sociaux. Non na ko permettre yo tanga kombo na yete mais nga no linga na éclaircir ka ba Olanda ba binga on pétage mais ngai eloko wana nanu nayoki yango te nanu pe na landi yango te la réseaux sociaux pour comprendre ba Olanda faut comprendre ne pasteur Okima pasteur John Okima ngala comprendre mais ngala moni na tout pasteur John bien avant na banda question na ngai na tout le pasteur John est-ce que ça la réseau ça na salela pour la minute pétage il y a na ba clip news o zala ba benga ka wa yembela nzambe na ba yembela musique ya mokina minute za ka dans un style mode pétage mais moni pasteur John Okima mais nakimi lisolo yango te parce que nga nayebi likambo wana ti nayebi nasalelaka mingi WhatsApp parce que nde place nasalaka makambo na nga ebele mais non naza na temps kutu te ya kobanda kovérifier bastati ya bato te pasteur John oui naza na temps te ya kovérifier vous comprenez pasteur John akimi abi o asala ta oyeba te ke pétage eza nani mais nyonso bolanda pétage ndenge ezosala mpe na bato baopesa conseil esa kitoko te pasteur ye moko miyebi soki ozosala bongo eza bien te nga na profite napesa mpe conseil tant que oza mosali na nzambe oza serviteur de Dieu oza mpe na moko oyo aza mosali na nzambe malgré akimi na ye me nga na éclairci bino botika bongo eza kitoko te tozokoba kaka na kati ya lisolo na biso pasteur John so tolandi totamboli tokomona na veni moko 300 églises, 500 églises. Quel est surtout le dimanche? Et quand on va passer au lundi au dimanche, on va attendre un peu matin. Matin, il y a une prédication, il y a un programme. Est-ce que nous allons avoir l'intimité qui est habitée sur mon Carmel, vous aurez lundi et dimanche. Que vous kangi, bananzami babimate basala bote pour côté ils aura moins temps hein ils aura moins temps pour biso toye awa tukuta ki ozaki da mona ba quelques mois ba programme na ya makam to moni pe le to kana ki meto zezio moi tata ba 3 heures de temps mais ce que dans la pasteur wana ko bana ko le lundi tu na dimanche on va basala na nzambe bana na nzambe ko kanga ba moi plus pe ba église comme ko la nzambe bazo binga ba boutique est-ce que c'est dans la qui na musicien na biso moko binga musicien ya musique ya mokili Kofi Olomide alors bi pona ye azana besoin que l'église bakanga ko zo sala bien ti
okolobani bon ngana eloko moko nakoki korépondre oyo ezali boye. Tout d'abord Bible ezoloba ke yo nani po banda ko juger baninga na yo. Na place ya ba église soki lelo ba église eza ebele en tout cas ezali accomplissement ya parole de Dieu ondenge nzambe ekomami na kati na Bible alobi ete na mokolo ya suka bokomona makambo ebele. Ngai nazali vraiment juge te on a banda ko juger parce que ngana zomona ke eza accomplissement ya parole ou ezo s'accomplir. Le reste ya makambo mususu otuni ngai na s'intéresaka nango mingi te parce que mingi ngana s'intéresaka na vandi nazali kotanga Bible et puis kokanga bana ya nzambe batan ebele même semaine mobimba là nakoki ko répondre na question na kezali boye man ekoyaka likolo te po ete bato balokota bakende kosalela na bandako. Soki tozo prêcher parole de Dieu il faut kote ya pe lisusu bato kotalisa bango koma bakoki kokende koluka parce que eza na ba parents responsables ou baza na bana na bango il faut bafutela bango minerval ya classe tout ça il faut ko apprendre bango koma koluka po ete pe ba foyer na bango ezala na kimia. Omoni bozangi na kati ya ndako ebimisaka makambo ebele même ba mariage mususu komona mwasi atelemi alobi ke no yo lukaka te mosala na yo ezaka ke nzamba kopesa non nzambe akopesa na koluka soko telemi nde nzamba kopesa yo. Soko ozali pécheur ozali peut-être na ndobo moko esengeli to apprendre yo po ozala nango 10 po ete soki opeshaka bambisi ata 10 na journée tango kokoma nango 20 30 okomi kobimisa bambisi ebele po esunga foyer kimia ezala parce que nzambe azalaka nzambe ya bolingo azali nzambe ya kimia na kati na bandako po afandaka esika ya kimia. Yango nde réponse na place olobi ke ndenge nini so bozwaka bato temps ebele non soki lelo okuti biso peut-être tozali awa tozwi mwa temps molai oyo okuti biso nango tozalaki kosala partage biblique et na kati ya partage biblique na place oyo oyebi te esengeli baya kobaki ozwa connaissance na eloko oyo oyebi yango te. Des réponses dans la question. On a dit que tu as l'église de réveil qui est trop ébélée, 500. Elle a fini mon corps. Bah dérangement, mais ça va tout ça. Vous t'as dit ça, moi bah stress, pas concentrer ma campagne. On va couler, yes, ça doit être bon. Pourquoi le bani vraiment? Bon, normalement, on va tout pousser que bakanga ba église. En tout cas, na likamboana na koki koloba ke batiki la nzambe yemoko. Nzamba salani. Nzambe omoni nzambe eza na baoyo bazali appelé pona musala na ye eza na baoyo bazali appelé te pona musala na ye mais sikoyo ezali biso te même l'état te nde mutu fo aya alobi ke non nazokanga ba église wana koki koya kosala pe erreur ake okanga église oyo nzamba mandataki mutu na ye ke non esengeli otongelanga église parce que nzamba alobi ke non ye moko nde azali juge oyo akojuge bato na ye soko omoni lelo même na kati ya ba église omoni mutu abandaki bazoloba abandaki bien lelo akomi boye ndenge nini c'est-à-dire mutu wana abandaki malamu te abandaka mabe esuka nango nde nzamba ekotémoigner suka lobi ke omoni mutu oyo azalaki yanga te po ba oyo nyonso nzamba abengaka jamais okoki komona bango na potopoto te. Merci, Bomoni, pasteur, on a éclairci, je trouve que Babé Kaka, na masolo na biso pe na ba question na biso ba question zenga ba réponse ezai. Pasteur, ce qui to landi, ce to tali, les na bana ebele
na banzela soko tipongo na zana na ponga kita sur descente bana ke bona ta bana ba fazer belé otali ba famille belé balobi sur sa makamon sezo za la bino ba pasteur bozo panza ba foyer ya bato na ba famille ya bato pour na ba prophétie na bino la plupart ba prophétie ni sur ça rien solo te pasteur est-ce que c'est solo maman na koyebisa yo loko moko j'espère na ndenge nga nazosalela nzambe na nga tozalaka na 5 ministères na kati ya Bible. Ah bon? Sur 5 ministères wana naye komona vraiment keno ba ministère mosusu wana eza na tina te ministère prophétique nde ezali na tina. Ndenge nini ezali na tina? Pourquoi? Parce que lelo bato balingi kobenga bango kombo ya pasteur te. Prophète quand il faut benga ye prophète 15 prophètes glory prophète il faut kobenga bango ba prophète or que messager ya nzambe aza moto ya kabola kalibota ya bato te ndoki abikaka na mabondeli nganga kisi abongolaka motema soko teye zomona même okuti ndumba na bar soko zote ya ye po Bible ezoyebisa biso Yesu alobi na ye po na bato mabe babongola mitema na bango baya epa na nga po bazwa bomoi na seko mais lelo ezali bongo te soki omoni kaka mutu atongi église kombo bakobenga eza pasteur te évangéliste te docteur te na nyonso kombo ekozala toujours kaka prophète osomona kombo na bango ekomi kaka ba prophète orki bazobosana eza na ministère prophétique eza na don soki oza na don bakobenga yo prophète te ezaka biloko mibale différent bakobenga yo prophète te na sens nini yo oza na don wana nzambe azoutilize yo opesi message non oyo nyonso bakomi komibenga lelo baprophète non il faut bafanda bateya bango balobela bango bosolo so oza na don mais oza prophète na nini ozomona lelo baprophète oyo bazokabolaka bandako ya bato mpona nini prophète Nathan ake komona roi David amemeli ye message tango amemi message wana era amemi message pa ya roi David a expliqué roi David mais suka nango roi David asalaki nini alali na mabele abandi kolela po ete nzambe asala nini alimbisa ye mais lelo eza ndenge wana te lelo mutu nyonso na bao bazouta mbanzangungu bolimbisa ngai nalobi kaka kuna te nde bautaka oyo bautaka meme bavoyage bapays ya West Afrique kuna bazongi mbala moko aye atongi église ke nonga naza prophète et puis message oyo akopesa na église eza message toujours ya séparation natikala komona na Bible te na verset ata moko te lobi ke non soki ozali prophète po bato baya epa na yo esengeli consultation prophétique ezala bafuta 100 euros non mama Bible elobi tozwi ya pamba topesa pe ya pamba moi je vais temi mulongo et pour mon aka pasteur ku ta visite na pasteur tala mulongo mais opesa mbongo amisi ba pesi ba $10 pour mon pasteur so ba 5 $, mbongo ne na mawa ya passe ngai nazolobela yo lelo biso to ya soko yi ya kana likambo na yo tozwi liloba ya pamba tokopesa pe ya pamba parce que ezali mission oyo Christ azopesa na mutu ya poni alobi kende te ya sango malamu est-ce que sango malamu eza yanga eza ya Christ nazwi kaka mission nakei nazali kolanda voie ya maître nanga eloko nyonso akoyebisa ngai
soki lelo okolala na ndako to kolia te nakolala pe na ndako te nakolia pe te ayebisi nga bima kende na côté même na Lubumbashi kende côté ya sango malamu nake côté ya sango malamu et nazo kende côté ya sango malamu ezali te ke soki na tei retour ya évangile nga nazali côté esengeli ba pesa ngai mbongo non non ekoma mibongo te na Bible ekoma mibongo te est-ce que conseil ko pesa na ba pasteur bazo sala bongo bon nga conseil na ko pesa bango eza nini batanga ka ba écriture malamu soki bazotanga ba écriture malamu te suka nango tango nzambe bazotikela yo temps akoya koagir ekokoma pasi mais bande te bandi ba makambo na omona loka nzambe ayokela ba oma wasa ba oma bete ko bazokoba kala na mbongo bazokende kala mambo belebele bazokoba biso tozosila ka tozokwea yo ndo ozoloba ke nzambe ayokelaka bango mawano nzambe ati et comment il dit je laisse le temps au temps nzambe azali bongo atikelaka Saoul temps azo persécuté bana na nzambe azo persécuté bango a persécuté bango mais ezalaki na moment moko nzambe alobi c'est fini wana Saoul ayebaki nzambe te po etaya kobongola motema koma lelo babengi apôtre Paul mais soki yo ye otongi église couverture na yo église nzambe basakanaka na ye te à moins que ozwa grâce ozwa grâce obongo na motema mais soki ozwi grâce wana te ekozala pasi mpo na yo. Merci pasteur tozoko bapeka na baquestion pasteur eza na bato mosusu balingaka baya bautilité ya offrande na kati ya église po ekóma na moto mosusu po aya église azotuna naa na mbongo ya mabonza te nakoka nango okende te nakanisi débat oyo tozalaki nango awa ezalaki toujours basé sur l'offrande soki ozangi mbongo ya mabonza ekokabola yo na nzambe te yaka na église ntango ozoya na église mpo nzambe andimela yo esengeli oyaka na mabonza non soki ozwi oyo obonzeli nzambe na yo ozangi yaka na église mais est-ce que ndenge ba église tozokendeli kokenda ba église omona ke ntango baotelemisa abandi mosusu bata $100 bata $200 bata 300 parce que motu mosusu amona pekinga nga tambola yaka na 2000 francs 1000 francs mo eservi nga mpona transport ya ozonga aller na retour 500 francs 500 francs parce que na 1000 francs parce que natelema eso nalataki bien natema na place bato bazosenga ba $100 nga boteke na kokima église bamisusu bakoma bango ovanda na bandako mona okenda église te nasambelaka na ndako mbongo nyonso oyo koya kobonzela nzambe na yo oyo yo obongisaki mpona nzambe na yo peut-être ezali kaka oyo ozalaki nango na miso ya nzambe eza na litomba mais ce qu'on dit kabelelaka bongo ozobelela otambo pourquoi ezalaka te ke yo pesa kaka offrande bama motu mo oyebaki nazali na 5 sebete nazali na 200 mais ntango ozotanga bamontant na ela bato mosusu bakokaka bongo to mwa soni mona mwa force mo bavandi kaka mwa normalement nakobonzela nzambe bakatelaka mutu montante mais na baeglise ezali tozomona ngai napesi yo réponse nakobonzela nzambe bakatelaka mutu montante peut-être oyo oyebisi mutu wana ke boya na $500 mutu wana abongisaki $10,000 ya kobonzela nzambe omoni teke ntango azozonga na 9500 wana asali déjà lisumu parce que ye apreparaki déjà keno lelo nga nakobonzela nzambe nanga $10,000 nakobonzela nzambe esengeli kotika nzambe atouche motema ya motu abonzela nzambe na ye oyoki yala basere oyo na bafrère bino oyo bokimaka baeglise oyo batuni oke osambela onalinga soki na eglise te mpona baofrande mpona bamontant oyo basengaka paster alobi ke moto alingi kopesa nzambe alingi kopesa likabo na ye ezalaka na montant te mpo parce que paster mosusu korate nzoko likolo ya likeleli oki paster tozokoba mpe kaka na bakestion na biso tozotunaka bakestion mpe ezoyebelebele paster mpe azomema biso mpe kaka na sentiment osentir émission ovu paster toyoki mingi
tout le monde est 2021. Si tout ce qui est 2022, trop besoin de la vie, na kati ya ba église. Tout ça c'est ba pasteur nous. Tout ming tout ça ni Facebook na ba réseaux sociaux. Ba pasteur ba comme ko exposer ba nzoto na bango ba sexe na bango. Ils ont ça la somme tant que ba serviteur de Dieu. Pour ba ni na ba pasteur nous sont vraiment que on sentit que ba sexe na bango ba buzo ba ming les circuler na ba réseaux sociaux. Bon, et là comment on a koloba ya liboso il faut ko sambela na no mingi pona bango. Que nzambe alekana kosunga bango. Même si tu vas l'équipe tu n'as na te ba pas sambela mais lobi ba weke lisuna buzo ba wana. Yango ne na yebisi yo boye. Ya liboso il faut na ko prier pona bango que nzambe alimbisa bango. Aleka pe na ko sunga bango. Ya mibale ça n'engage que moi. Ce qu'on a pasteur dans l'église, et sengeli aux alaka mingi na distance na basser. Okoki kozala trop attaché na basser te. Ce qu'on lingi ozala trop attaché, osa marié. Zala attaché na moi si na yo. Parce que fandaka mingi na sexe. Ne place amona ka faiblesse ya mutu. Ezalaka na place wana. Même apôtre Paul azolo bango qui fouillait l'impudicité. C'est-à-dire ko tarder kututé kima nano. Potango zo kima na sima na ngondo ko beta lisolo wana. Ozomona. Et puis soki na musala ya nzambe komi komimona keno na komi na succès. Kokende kokoya na yo nyonso yango wana. Na musala ya nzambe kolingaka mingi te baloba keno wana za na succès, wana sali succès, wana sali bwe non. Pour succès za ya Yesu Masia. Succès za kaya bisoti. Soko moni keno lelo bato bakomi koloba pasteur wana mati, pasteur wana komi boy. Non, il faut aussi l'attention. C'est ça parce qu'il y a un lobby qui succès ezali ya Yesu Masia. Yende abiki sakabatu. Yende apesaka libota. Yende donc nyonso même ko pambola mutu Yesu nde apambolaka. Biso tozalaka toujours batindami kende osambeli esili osongi. Pour ceux qui mutu azali koleka liboso azali ko témoigner a témoigner ka bonene ya pasteur te azo témoigner bonene ya Nzambe o ya saleli. Oui, pasteur, na yoki o numéro le bic pour na ceux qui kokima mabe kokima buzoba okima na o s'approcher mingi na ba sœur. Moi ce qu'on a ba pasteur bazo kanga bango bazo bimana ba ninga na bango mibali. Bango pe kokima ba mibali. Soko moni musali la Nzambe akomi ko bimana moninga na ye mobali. Là en tout cas na yebisio vérité que soko vérifier malamu Nzambe azawana te. Nzambe azawana te parce que epeki sami même na Bible que okoki ko bimana moninga na yo mobali. Mais faut que pe l'église mona ba baza ebele fulu abatu lokola bandinzi. Maman, yango nazolo bela yo lelo. Keba na eloko bazobenga lelo succès. Oui. Na kati na ba église. Succès wana soko vérifier na se wana. Okomona bilembo nyonso peut-être rezole kana wana ezali bilembo oyo Nzambe azali kotalisa na kati wana ti. Parce que Bible ezoloba ke bokoye babango na bilembo na bango. Ezali full te nde ebikisaka. Peut-être okokuta na place ya deux personnes okoti pe ozwi lobiko. Et puis bisika Yesu afandi makelele ezalaka wana ti. Ke boya bokozwa lobiko non.
miracle elobaka yango moko. Ok, tout le monde a une question, la question peso ya kaka ebele. Pasteur, ezali na ndeko na biso moko azola na biso paza libanda ya mboka, luzolo wasenga, balobi luzolo wasenga, atubaki ayeba. Est-ce que la pasteur ezaka rapona ndeba soki baso délivrer mu, ndeba bimisaka ba michok le manchota batu, ba miselekete, ba mpese, ba ni. Est-ce que vraiment eloko na pezaka ya solo bete ezaka lokuta? Maman, na lingi na lobela yo eloko moko délivrance na nzoto ya mutu ezalaka ba esprit. Esprit emonanaka pe te. Eloko nini bino boko comprendre ke ba esprit ezotungisa mutu oyo parce que akobanda kosala biloko mosusu oyo botali bolobi no milimo mabe ba mauvais esprit nde bazotambwisa ndeko na biso oyo. Tango toyaka pona kosala délivrance katikati na ye ezala muselekete ezala mpese bisi soka yeko fanda na mutu c'est kosala yo pasi muselekete avanda na lokolo mais kosala yo pasi est-ce qu'on expliquer nga moment Jésus-Christ achasaki milimo mabeke kokota na bangulu ezalaka ba mpese ezalaka ba muselekete to ezalaka magorodo. Hôtel va dans d'autres mutu. Na kata sexe moi c'est non wana eza magie. Wana eza magie ezui forme mususu. Ah bon? Eza magie. Le solo wasenga na alengi bino mutu botinda kingana tuna pasteur ba question oki ba pasteur ba sala mango to benga ba escroc. Pas les mots qui baza escroc. Pasteur to zaki o minute ya muke to bi lelo to solo kaka concernant makambo muke. Conseil nyoko pesa na makambo nyoso to solo li. Conseil nyoko pesa na baninga na ba serviteur de Dieu o bazo tambusa biso na ndenge moko esengeli te o bazo bungisa biso nzela po ezala ya ko pengwisa poto ke ngana ye na église boy na epona zwa lobiko na epona zwa oyo pasteur ya lobiko yana mutu nyonso te na vie asanga ba pesa don wana yo zana don nzamba pesi wana ce ngata na yebo na epo apprendre ngali lo balanzambi mais azobungisa nzela ko koloba ni conseil nyoko pesa na pasteur non eloko moko na koloba eloko ezoboma mboka na biso ezali fanatisme batu bazondimela Yesu te baza ba fanatique ya ba pasteur soki pasteur te la teite ngana ko kende église te et soki pasteur te donc likambo ebimi ole ba fanda ba vérifier bango ba telemaka toujours abinini ozo sakana na pasteur non ezali bongo te tout d'abord ya liboso soko zo ya na église olandi Yesu Christ olandi pasteur te OK pozo luka nzela oye komima na lola peut-être pasteur mususu ako prêcher parole mais a dérouté akoti lola te mais yo mundimi oyaki oye kolanda Yesu Christ okoti na lola. Pasteur a commis pont à servir yo katisi. Ok kokota na lola me atikali. Makomi o ezali na Bible ndenge komami elobi bien que non donc ezaba oyo nyonso babanganga kana kombo ya papa biso to salela kiyo biso boye biso neto kokota na bokonde na lola jamais. Donc eloko na ko biso ezali nini keno soko zokende tiana mutu na yo ke na église na ke na zokende pour na pasteur te na ke pour na sambela poete nzambe apesa solution na kati na makambo ngape nazali nango et puis na mokolo ya suka na kota peye na bokonzi na lola mais soko zokende na église uzokende pour na pasteur te tel est-ce que mokolo pasteur wana kozala te yango zomona bato bazotambola na ba église ya kosakana te lelo azali awa lobi azali awa lobi azali awa lobi azali awa mais soki ake église biete nazokende kolanda Yesu Masia akoki kokende de gauche à droite te même pasteur wana azali susu te ye akoloba nini ke ngai nalanda Yesu de sikoyo nakangami kaka na Yesu.
OK. Et vous comprenez que changer design babi technique et ça ba caprice nango to kutani mwana koko somo ko na kati ya technique sinon to changer plateau to ngi pe tozo chiter na biso par rapport à émission et to ba ki de to embele bino pasteur John Mbudi a éclaircir biso ndenge ba pasteur bazo tambusa ba vie na bango ndenge makamno so circuler ya buzoba ya ba pasteur na ba réseaux sociaux et pasteur to komi déjà na suka to chiter ko dédier moi quelques personnes ne sont bazu li baku ya kolanda yo. Bon, tu as l'émotion à qui qu'on dédié. En plus, pe na baki souvent conseil pe lisusu ya suka na ba pasteur nyonso ba kolanda na ba oyo pe ba bandi na ba ko zapeli baku ya kolanda yo. Il y a l'émotion à qu'on dédié papa nanga Patrice Ngoyi Musoko. C'est qui yaza papa no molimo. Soki omoni moto alobi ki papa nanga Patrice, c'est qui yaza papa. Soki azalaki ki azali camarade nanga na koloba master nanga Patrice. Mais tant on a zobenga papa avec beaucoup de respect, c'est-à-dire qu'il y a papa. Azali papa. La tchaka na motema nanga mingi. Merci na pasteur Patrice Ngoyi Musoko vraiment obimisi bana boye kitoko. OK pasteur Kobana. OK puis ba mususu nyonso katikati na Yesu Kristu. Na remercier pe bango nyonso mes conseils na kopesa ke tozali bana na Nzambe. En tant que bana na Nzambe likambo ki kozala maître ko ki ko na na tribunal te to ki ko le kana ba télévision te ya biso esuka kana kati église. So komoni ke le kilo faut ko pona ta mokolo moko ko ke busko sangisa basali nyonso kozwa place ya kofanda même katikati na église pour être solution ezwa makati na makambo na biso nyonso en tant que bana na Nzambe. Mot de la fin pour l'émission. Mot de la fin na remercier bino nyonso. Merci pasteur. Ndenge boyambinga lelo, j'espère que papa na bima fochanga loboko pour l'émission na. Bon, normalement imposition des mains oyo sengi na kosala prière mais na kotia loboko te. Yes, poni papa. Non, na ko prier kaka po Nzamba yebiki oyaki et pas mosaleli na ye. Et tango na kotombola mongongo na nga likolo ye moko nda yebi oyo akosalela yo. Bosko ba pasteur ba chaba loboko. Bon, maman, omoni mutu batikela kango batu nyonso te bachila kabino maboko. Ah bon. Pour ezana mutu mususa oya kotikela o charge o yebi esika utaki na ngote. Le pasteur a révélé vraiment très capital. La vie, nous tout bâti que la roue va nous sauter. Et tu dis que le pasteur nous se base sur le baka kabosolo. Merci à nous sur le qui va mal bakou ya kolanda biso na chaîne biso na VMTV Admiral Malongo. Elle va bi depuis Soudaf Talakayo. Je salue na moni sur babi Luzolo Wasenga. Vrai véritable Gaulois je salue. Merci basele ingénieur 15 na moni babi moko internet de UDPS. Je salue mon vieux Glody Tubongo. Je salue na moni sur les amis de DJ Dendo. Je salue place vos amis. Na moni sur les anciens de Tchoké Varabel Vie Yeman Glory Bedo. Je salue José Nondomi l'esprit de Montréal. Vous continuez vraiment pour s'abonner à notre chaîne VMTV. Bino sur le qui liba comme d'habitude. Vous combattez Karakolanda biso to kubandana ka ko servir bino. Quand il est servi na bien na ramon na musa na bino numéro 00 bisika botinda kanga bisika pe na kindaka na komisila bino pour le message. Bye bye à la prochaine.